Bande konangai na pesi mbote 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 na kombo na Yesu Masia mwana nzambe na bomoi. Ngai lisusu mama deli na ili boso na bino ko partaje makambo o nzamba tse na partaje na bino makambo o na mona ka na hopital o nzamba tali saki nga pemeta ki na mona na hopital ba makambo o ele ka na bopito ona tozwa mayele. Ya mwana na kosenga na bande konyo soto bonde la pwete Saint-Esprit aza na biso na video o nazo partaje. To bonde li na kombo na Yesu Masia mwana nzambe na bomo yi to bonde li. Nzambe papa biso na lola moza esalikolo pe na sekolo Yesu Masia papa. To pamboli yo to kumiso to netoli yo ngana bande konyo so bakolandanga to pesi yo merci. Po na soufwe de vi, po na makaso yo pesi ngayi. Ya kole kaliboso ya bande ya kamera o po na kosa video. Ko partaje makambo ngana mona ki n'hôpital papa. Pwete ndeko moko na moko akoyoka ango papa azwa mayele. A comprendre ete hôpital makambo nini oyo ele kakakuna. Ya mwana papa to pesi yo merci to kumisi yo. Saint-Esprit na bele lio za ananga na video o na zo sala molimo na nzambe kotika ngayi te. Zape na ndeko moko na moko azwa ya motu ya katikati na video o po azwa mayele. Zwa lokumu lelo lobi pe libea na libela. To pambulio to kumisi yo ko Yesu Masia za nzambe nyonso na bonde bongo. Na komba tata pe ya mwana pe ya molimo santu nde na lobi. Amen. Bande konangai na ye ko pataje makambo o na ina pataje lelo na bino bande konyoso o bolanda nga na video oyo. Ya mwana oyo nanu o landi ngai te ngai mama Deline na pataja makambo eza spirituel makambo oyo eleka na spiritualite. Ya mwana na patajaka yango ndenge na lobake chaîne oyo ya Deline TV eza chaîne o to patajaka makambo eza spirituel. Yango tozo partager a. Yo ona no s'abonner te a s'abonner na Deline TV na pesi bande konyoso merci ba oyo bo s'abonner na Deline TV nzambe amona bino bokoza jamais dessus et puis ba tunyoso obo e makaba video na zo sala nzamba mona bino eto lakisake ba message ezo kota vraiment nzambe azwa lokumu pe na bande konyoso bozo partager bozo ko partager ba video nzambe amona moko na moko. Na bande konyoso bozo tia ba commentaire na bino nzamba za na bino vraiment ba commentaire ezo sunga makasi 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 na video ona ote ko sala avant dernière video je crois ona lobela ki likambo ya Congo je crois na lobela ki makambo o nzamba sana na Congo en tout cas ba o ba tia ki ba commentaire na ba verse bibi ki bo tia ki wana nzambe amona bino po esungi nga makasi na moni na tangi ba verse bibi ki na wu esungi nga makasi vuma nzambe amona bino vuma yangwana lelo na ina lobela ba makambo o na monaka na hopital ba makambo o ele kaka na hopital yangwana ina lobela lelo spirituel eh? Mambo ele ka na spiritualite na hopital po lero yo ke hopital ozo mona ke na kenda ki nanga na hopital na zaki kobela na ke na hopital na zaki na problem bo na komisu kuna balobi problem bo yozo mona o ezo leka na physique boy bazo ipso tala examen bimi boy bimi boy tala malade yango changer komi boy komi boy me o ele ka ki na spiritualite nde o mona kite yango leo na zolo bino makam o nga na monaka na hopital pona ke nango ezalaka na na 2006 ezalaka na 2006 basaka nga opération le basaka nga opération na 2006 wana na kote hôpital na Manchester na North Manchester na Angleterre na North Manchester na hôpital North Manchester ba baza Manchester ba yebi yango na kota ko hôpital kuna na 2006 basala nga opération opération oyo basala kanga na kolobela ngo le na koma na ba témoignage mususu ne na kolobela makambo opération ne za ko opération ya nini ele kaki le nini wana na kolobela o na zolobela siko makambo o esa makas spirituel na hôpital. Le basengo perso tellement personne est akinga brisque na na douleur moka makaso ke hôpital ba bifu ba sala opération ma urgence fou ba sala opération ma eleke la kinga sikoyo le basengo opération opération le kai lobi lelo sikoyo na fandi eko elaki dimanche zaki dimanche na fandi nga bi ah seigneur
Comment, pourquoi on a les une opération? On a déjà 2006 déjà, on a été à Bino, qui est 2002, on a déjà déjà Bongo. C'est quoi, nous avons, pourquoi il s'est qu'il y a eu une opération? Pasi, oh, na yaki na un hôpital ezalaki. Nazaki ko yo kaka ka pasi. Madi basa l'opération, mais pasi, on dirait que tu basa linga elo kote. Bande konanga na fandi boye, tokomi ba 10h. Tokomi ba 10h. Le tokomi ba 10h wana, nana bi, ah, na mande ko tanga nanga bible, na otanga nanga bible, na otanga nanga bible. Ya ona zo yu se no bande konanga hôpital ezalaki. Place oh là yo coach hôpital pour zana distraction te et ça place mon ta cause zana distraction te quand hôpital au fond d'une heure bah médecin bah lobby ça va bah médecin bah lobby bazo kota la kaka babi na fond d'un an ou bah observer nga bas ça là ou bazo nous avons été là yo coach hôpital prière joie en gros local là aux zana retraite l'hôpital ou na joie local là neti oyaki na au retraite place wana ozo bonde la nozo luke lo nyanzambe na hôpital wana eza bien makasi lelo koma muta kote hôpital banda zaki na ino hôpital ka na telephone na ye mwete sa va ba mete ba lobi sa va boy boy asole sona o ati sa bengi sou papa pa boy boy distraction na telephone te hôpital distraction na o bible ata bible na ona telephone ka problème to mozo tanga na yo bible na ona telephone na yo ko bolongo la distraction hôpital po makambo na yete no nga na mona ki yango eza serie na hôpital ozo mona donc yango to mona ka ke mutu msusu akende na hôpital zaki na maladie msusu lera comme na hôpital kuna maladie changer lera comme na hôpital kuna maladie changer na vidéo o boko comprendre comment ba maladie msusu changer biso na hôpital. Donc, il faut comprendre à mon avis, au pour vous aller, maïeli. Là, na fanda kiwana, dimanche, na fandi, na bandi ko kansa poto komi 10h. Si on a 10h, on a une église na biso, on a kapena l'air à louange, église au tondo sambe la l'air wana. Oh, ceux qui n'ont pas église, ils n'ont pas raté. Oh, église, ils ont ambiance qui est top, ils ont vraiment bien. Beaucoup de temps, beaucoup de temps, ils ont dimanche une église. Donc, ils ont raté l'église. Ils ont dit, on sépare là, aucun église, au latin, au papa, aucun église, on sépare aucun église. Dimanche, on a dit, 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 nazo tanga na nga bible na ona tanga bible mbangu na tali na moni 10h nga na bi nzambe 10h oyo l'église nga mnazaka nga mwana ona zanga ate na zanga ke église te vraiment tana beli na kokende église mais lelo oyo nga na okende église te pona za an hôpital seigneur baninga na nga lero bazo bina bazo louer yo bazo yembela yo mais nga siko na kanga mi an hôpital seigneur pona nini. On a nini vraiment, nga na koza na église te vraiment de na zabwe, ba ninga bazo louer akwa église na mtu ane zaki, louange moko, ya kafu, louange penale re bandi bole kili boso, do bozo bina ne lengi, fete église na mtu ane doza fete di toko, siko yo, nazo regrete siko ambiance wana église. Le nazo regrette ngwana nazo regrette ngabaninga lero bazobina baninga lero boinga nzambe pona nini wana bible na ngana siso tiki kusoko kotanga bible na simbi onka abona za ina poswa kulala boina mbetu batemi simwanda mboboye na tieboye mbala moko na muna kama pongya muke yibinga bande konanga na muna boye batu banturenga so na mina konte ba on bazaki ata ba 8 to 9 boye bantoure mbetu nanga. Le nga na vipo, bino ba nani, bango ba ebisi nga, na mwona yi bango batu normal. Bango ba ebisi nga ba lobi ke, toye pa na yopo, to mwoni yon di o fandi kalme, bozo rezone nga na biye, na zo rezone na ana susi, po lero nga na zara na eglise, na oye sabon,
nga bilero nga naza na église na louange tozo yemba to okumisa nzambe tozo kwa adore nzambe mais na se trouvé un hôpital donc yango esalinga pasi senga pasi makasi mbomba bi ok kasi biso to e kasi to aider yo to e to aider nga bia bon bwimbo aider nga to sala louange na adoration babi eh nga na bi ok no problème to sala ngo mbala moko bande kona ngai balobi nga ok kanga kasi misu babi nga na kanga misu na kanga misu na kangi misu na muna bamba njo beta maboko le bando beta maboko ngapi na badiko beta maboko na njo beta maboko banda na bandoko beta maboko batu bato chanze mbote banda na bandoko beta maboko bato chanze mbote ngabi non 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 funa fongola misu na tala pourquoi batu o banda bando beta maboko bazalaki mikolo bana mike basi mibali do a junior sezalaki wana ngabi pourquoi bazo ko tanze mbote bande kona ngai na fongola misu boye ouf na muna bango batu msu bazana bango maboko te et puis omuni nde bazalaki omuni soki loboko mtu ba oto kata ngo sika ndenge wana mtazana ina loboko te mais pota munene boye ndoka azo tarabwe ouf batu msuso muna koto nyoso muno kwezana ngote pota mnene pi makilezo tanga boy azo betaka hi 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 tabi o zambi nanga na bandi kotana moko na moko na bano ya mikie ba change change ba kombi batu ndambu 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 msuso muna pacho mubimbe zate ngana bi nzambe nanga o batu iba basali ati nambu ba zandambu nambu ndengi ni ba zazana ba oh sene o nini nazoko mamo nzamba ebisinga na lito ina kati ya vision na soki ndoto soki vision na nzamba ebisinga na lito ya lobi nanga eza ba vampire eza ba vampire na ngle ba benga bon ba vampire nzamba nanga eza ba vampire nga na bi a na susu mki wana ka na sa vision nga bi e eza bozambi ba vampire na telema ba ndeko nanga na telema na bimisa bonga bobima bobima ba vampire buiko sala nini buiko kosa nga boza lukuta nga una kanisi boza batwa solo boza batwa bientôt tu yimba na bino to adore nzambe nzoka nde boza nde ba vampire na bimisa bon bobima bobima okuna nga yaka bima okuna nga yaka na zwa autorité likola ba vampire wana bande kona nga na bimisa ba vampire wana libanda ba bima libanda na bimisi bango tina kulua na mina wambo zonga susu awate siko yo chambwe o ngana zaki na hospital wana zaki ba ward wana zaki na bimoni chambwe wana zaki ba chambwe o ezalaka ba tse ba tue bele to zaki ata nando bata koto 12 koto 12 24 ya mnene me bakaboli bakabula oka na barido se bongo lala bakangi barido mutu na mutu akomi na chambre ne ou bien ce docteur nga ya consulter yo bazui rido bakangi mais ndeti na moyi bomona to bendi bendi na biso ba rido mona ba esimia na ba bendi bendi ba rido to tika lika ka bongo biso nyonso okuna na ba mbeto to tala na koto neti 12 personnes koto pe 12 donc ezaki ndengwana nga siko na zaki na mupanji o na suka nga siko mbeto na ngezaki na suka na zaki peka nga moko mutu mwindu na na nini ona kuta be na zaki nga moko mtu mwindu o na zaki na parmi bato anyo su minde na mirele apre siko yo bande kona nga elo onini ea kikole kawana le na bimi saka bango bongo ba bimi le ba bimi bongo mba mole na zungwe pou na susu mki na ramuki kami zambi nangi ba vampiri ba vampi ba vampi ba yi ana majo le nga nga binza pina ba vampi ba yaki ya boi boi ba yaki ya boi boi eleki mbala moko ekoma ki bande konanga ta msusu omuna ofandi boy oyoki nzoto ka kolemba le ozo ka nzoto kolemba boy wana siko pardonne na bengani bango na zongi sikoyo apre nzamba bandi ko yebisanga le na susu mki boy na presion ko susu mka nzamba bandi ko yebisanga abiki adeline na hôpital o batondi ba vampi baza ebele na hôpital o ba demon baza ebele na hôpital o nde baza wana yango monaka batu msusu soka yena maladi msusu
ba demono ba sa no hôpital awa ba onde mtu ba ka ko ba sa mtu maladi ba ka ko sala boye ba ya ka bon ba vampire o ba mela makila batu ba ka ko mela makila batu ta la boye to a lo bi na ma kambo bela bi la majorité batu o ba kufa ka no hôpital ba kufa ka po a partir la commune hôpital wana nde ba vampire ba ke ko mela makila na ye ba ke ko sala e mabe a lo bi nde wana no hôpital makambo ele kaka ya wana no hôpital o makambo ele kaka. Kaya mwana ngana biya bon alo biye baza na ka bongo ba demu ibele baza a mtu so zo liye bako ya ko detui biloko na ye bako sala bwe ba uzungu sebo ba kisi abatu do bande konanga omoni ba kisi ndenye za kana ba doko wana mike wana ba kopali wana o ba tela abatu ba kisi ndeti ba telo kisi na kopali wana o teki ba telo kisi ezana bango bako yuko ya wana ba longoli deja kisi wana. Donc ba sala ka makama ben na hôpital wana ya wana ndeko ozola na ngaso ko ko hôpital ko za na distraction te foko bonde la ka fo bonde la ka e aki ko sa siko bikolo wana misusu wana e koma ki omona so na lali boye tam so mona fandi boye o mona lembi na ki fatigue moko ye linga so ka na tie mutu kaka ndozo tie mutu mona muni vampire moko kuna na mbeto mutu moko kuna mutalani na ewana mvampira ye wana pembeni na ile ngana ko telema na kina bimsi vampira na bima na umuna mtu mtu azolia boy doki non doki umuna ndeti mko msusu boy na lala ka boy na susu mki partout ba vampire kuna ta msumi bale kuna moko kuna mibale non na telema na badi ko bimsa bango bobima ba vampire bobima ba vampa bobima na zo bimsa bango awa vampire moko ko kota te awa vampire moko ko kota te demon moko te po muna ta msu demon muna me mutu nyama mona forme a mutu le yo ko tala ko moka o te ko wona mutu yaka bima na kombo na Yesu masia bima au nom de Jésus bima ozo sani, ongo sani pa mtuona, bima na zoko bimisa. Doba ndeko nangiza kika so nwo kanga misu, omon na kaka demo, fotele mo bimisa ye. Doki na zala ki vwema na puissance devan bango, na autorite devan bango, baza ki vwema ko to sanga pe ko bima. Ata zo bima nena manevre me na zo bengane ka, omon na nga kende neti kota toaleta ba nga biyaka ko kende kuna te. Porte za boy kende bima na kombo na Yesu masia bima na zaino autorité on bande konanga biso bana nzambe so tambo na banga nzambe ozo bonde la oza na autorité devant ba demon oza na autorité penza ba koko kayote o bano bimisa bango ozo mona donc ndenge le kela ki après wana nzambe ndesko abande ko pesa nga explication ke bazana ka pona ko explication za ka pona ko detui ko batsa maladi na banzota batu ko boma makambana nyoso basala kayawana siko nga siko na koma kisko ko mona ke nga na bi nzambe na nga hôpital yo nga na kota kyawa kaka na mona ka ba vampire na kome ko luka na bi hôpital vraiment noki na bi hôpital pona zo na zo mona ba vampire na siko na bo moto boye nga so na zolo ba na bo moto boye na zolo ba nga na bi Seigneur na bi hôpital o ko putain bi baba demo ba vampire en tout nga na zo ko kate na bi manangai so na zo mona peke pourquoi il fina nga zo tele makake zo kende ko binisa ka bango ataku tu na mon donc o adon et lo ba no sa mande na comprendre ki ango so ki ka ke esprit moka mabe e koti na kati ya ya chambre wana tozalaki soki esi moka mabe koti nga esika nazali na oza fatigue na yo kaka bolembi mwa pongi lebo lobaka ko lala boye otelemi oke bimisa esi no etelemi eke bimisa so le na ko zonga siko mwa nga bi senye nga ipe na su mune busu ki kasi espiene sote la kinga. Na umo siku na filme ndeza kama filme mtu ndeza kumuna vampira sote le muta kanyu mtu nga bibungo suki vampira wana sote la kinga Seigneur. Pourquoi na zo sala boy? Pourquoi na zo sala boy? Nga na zaka ka boy po na nini? Nzambe na nga sunga nga na bimu hôpitalo. Sunga nga na bimu hôpitalo. Nga na lingi hôpitalo te. Ba vampira boy.
bande konange izala ki ko sala ma nde mwana. Soko mtaye ko tala nga na bande ko linga pe ko beta masolo onte ke a ba vampi baze ben hôpital o. Na bande ko ko beta onle na bimo hôpital na kumo yisa otu suki bo koto hôpital. Bobo nde la kapu ba vampi nga na bande omona ba vampi no kato hôpital wana. Na ndo omona ba vampi. Nde bande konangai elo na yisa bino soki o koto hôpital. Donc il faut ko bonde la ka. Ko bonde la ka pou na protection. Au bon de la kamaka si po ba ange ba camper tout autour yambe tout na opona protection na yo ba ange ba bate la o nzamba tinda ba ange ba bate la yo po makamabe ele kaka na hôpital nga na monango ba mbetu wana nyonso ba bazala ki wana na mona ki ata mutu moko azaki na protection te do ba vampire ba banda ki ko ya wana na ba demo bazo ya wana pembe na mutu moko na moko ba ndo ya na ba yaki ko sala makam o bomba ko kai ko sala na ba vi ya batu ya onso ko kota hôpital nde to kota ba hôpital to bima bo ezaka grâce à nzambe fo ko bondela ka pona bato bazana na hôpital nzambe abate la kabango sikoyo kaka na mbetu na tan oyo za na hôpital nde okozwa pe visitation ya malamu. Yango na lobi ke mutu le okoti hôpital il faut ozwa yango lokola retraite lokolo kenda ki retraite na place na ya ko sambela ezate le nyonso ka na telephone le nyonso na telephone zo so na batu te eza place oyo kete po solo la na batu eza place oyo zwa yango lokolo ye po na ko sambela kozaka na confiance te ba maintien ba lobi boy ba lobi ke simba nango ba bile ba opesa nga ka traitement oyo ko simba ngana mona meta ye azo perfuser mutu mai mais vampire pa ye azo tiape eloko na ye demo pa ye azo tiape eloko na ye na kata mai wana na teme mbangu na kenda na bimisa ye osanyi tika mambosa pa na bimisa ye ozo mona donki ezande wana donki nazaki loko la ko protege chambre wana oto zaki na batu wana nyonso bande konanga soko ozo sambela ozo sambela otambo na obanga nzambo koto hôpital nzamba ozana o. Nzamba kozana o kozwa visitation. O kozwa visitation na hôpital. Na mbeto hôpital batu bazwa kaba visitation. Yonde ko ozo landanga. Soki o koto hôpital. Po hôpital lelo oto omona batu tolo bango to imba wata na banzembo. Mutu o aza libanda. Na mutu aza na hôpital. Mutu aza na libanda. Aleki mutu aza na hôpital na elo kote. Po ye akobi hôpital leo na tango yo okoto hôpital na pokwa ye kutasaki de mwa yo ko sa pe 3 mwa na hôpital ozomona do eza place o mutu nyonso akota kango ya mwana na zoloba yo ozola na nga soko za na hôpital foko bonde la kako tanga ka bible ming leo oza na hôpital le kisaka tano ming na bible ke o le kisaka tano na telephone donc le kisaka tano na bible ngale na zaino hôpital wana na demi sisi na zaki tout le temps kara na bible na zaki tout le temps kara na bible yango moni ata na bo moto boye na bonzoto boye na zo linga te ko approcher ba vampire. Mais na molimo na nga na zaki makasi. Nesmi na nga na zaki makasi na kokaki ko sipote te. E siko nga na zali vampire moko to demo moko akota. Aya ko sala mutu moko mabe place wana. Esmi na nga sipota ki aonte. Ya ona bandai ko telema ko bimisa bango. Do yo za mwana nzambe le yo koto hôpital. Fo bonde la kapona yo epi batu nyoso baza na hôpital. Epi ataka yo ndongo zo bonde ya makasi. Bongo za rempli na Saint-Esprit. Esprit na yo eko sipote te ba o baza pembe na yo ba demo basala bango mabe eko sipote te ngale esprit na nge sipota ki te ke e monaka ba tumabe ba demo ba vampi ba kota wana pona ko ko melaka makila batu ko sala batu nazaki toujours ko bimisa siko yo. Ya ona lobi ke, n'hôpital toujours apé ma visitation ya bien. Bo yo kamaka mnini o ngana ya ki komona apé. Lo kwa na bande ko sepelate, ndenge ba vampi ba zoko, na zoko kote mena ka ba vampi, epi place ou ba vampi na kome ka, na bima ango pita, na yon sa papa dide ngana na obi m'hôpital ou ba vampi na ba vampi ba tondia.
ba vampire na ba vampire bazo yaka yaka awa dona bandaki ko linga kutu te doki soki doki nde kana expliquer bino après si ko yo na komé ko linga vraiment na bima na hôpital et ko sa na si 3e to 4e jour na tongo mo ba yeb sanga ke ozo bi hôpital lelo ngabi na zo bi hôpital lelo e na sepeli mais entre ta passe o na yela ki na hôpital eza na ngoka Eza na ngo kaka. So ki ba ye ba tali yo, nga na bina oyo kapo se ba bi, me oza bien, probleme ya te oza bien, oza bien. Ok, probleme te, ok. Apre si ko ba bina na obi m'hôpital na sepe la ki ke na obi malang hôpital, po na hôpital on ba vampir na ba vampir. E pi na oyo ka nga pas na bi, malanga ka na pas na nga na ke na nga na nda. Bande ko na ngayi, jou an le ba bina na obi m'hôpital, nga pe na bi, ok na sepe li. Na fandi. Le na fandi koutou ba ye, ba bina ngana fanda na fanda na kiti po ba bongi si deja mbeto po mtu mususa zo ya na mbeto wana kala mingi te nga bi problem te na fanda na banda wite ba kiti ngana mbeto ba fanda ngana kiti na fanda na ti 13 funa zela papa didi ya kuzwa nga epi ba, ba sinele nga ba pesa nga ordonance ordonance wana ba yeli nga ordonance wana esali ba komi nga paracetamol na ordonance Bon Angleterre za nango bon ba koma ba paracetamol ba ni. Le na moni ba komenga paracetamol nga bi ah do na fandi nanga kaka awa vomo le na za nana nda kuna la nanga na fandi nanga ah kaka pona zela ordonnance ordonnance mon de paracetamol e le ke la kinga nga bi paracetamol fe bo ipsa ngana ngena ke somba nanga yango nga bi paracetamol ngena ke somba nanga ona pharmacie sans ordonnance yonka bo fandi ninga awa na isisko enfimia ngwa yake utiki nanga ordonnance ngwana nga na bi menga bandana yaki awa mukolo oyo bo nge bo sa ngo operation avant opération na solo la ki na docteur na anesthésiste ona interprète bande ko lo bananga ke interprète ayi se ki nga po ba bengle nga interprète ya français po ba expliquer nga ndenge opération ko za makam nyonso ona nga bi interprète ona ayi se ki nga ike e ko za la nino interprète ona ayi se ki nga ike boko pesa nga antibiotique boko pesa nga antibiotique mais bandana yaki awa ti lelo nde na obi mabona muna nga place boko pesa nga antibiotique te ya bia bon oza na besoin antibiotique nga na bite na za nga besoin te mais interprete alobaki nanga mba monsi go ya lobi ok zela kasina ke kotuna nga na bite sa va suki ni te abi to pesa ka antibiotique so ki pote sa l'infection wana nde to pesa antibiotique mais yo pote sa na infection te lo mo kote pourquoi ozaka na besoin antibiotique nga biti c'est bon na lobika po interprete a lobaki na nga bo pesa nga antibiotique mais na moni bo pesa nga antibiotique te banda na ya awa basala ngo operation na mona aka na kopali wana bata aka paracetamol ba tiro mi bale na tongo mi bale na moyi mi bale na pokwa bazote oka ba paracetamol na ba paracetamol ti na fanda ki wana nga na bina tirel ko mona ne antibiotique te na bakisi obo pesinga ok ça va na mona ka boye ba ye wana na mutu msusu o bi maso hôpital lelo te na tomboka nga bi nga lokwa bobaki na obi hôpital na ko bi hôpital e leka ke ko kwa ko leka bande ko nga na signé kutu ba docteur ba ye ba expliquer nga ke na tika na non hôpital po ba observer nga na bi te bino na tongo bobaki nga na za bien funa bi hôpital bo siko ko mboye o signé soki mabe e komeli yo na enanda ko kuna yo moko responsable nga problème te na signé na nga lena signé ba kei ba fandi réunion nga nena ke dote bazana en réunion kuna pona yo ba koti réunion kuna ba yebo ba docteur ba yela nga soki 4 docteur ba zwa papier wana nga na signé ba pasoli ba juge sécurité c'est agent moko ya sécurité ba telemi silinga wana ba bi a contrôler nga na ki mate il faut na za hôpital nga o me na signé ba bité ezana ba ka oyo ato signé papier na okobi mate yomba telinga muta sécurité wana ke na ki mate po ba moni ke na lingo hôpital te na koki mo hôpital ah na tali ka kamba moko ba kei mba moko sécurité na ato ke ko sa petit besoin sécurité landio nga na bité kende na o na bi ke ino na okima te ya solo ake kuna lobiko alobike ya okima na ete pa apre ba yona ya solo nga na bie na ndimi na fanda awa o ndimi o fanda nga na bie botika nga na fanda na okima te na okima na nga te nga na zaika na posa na bima na nga me po bino mo bolo baki na nga ke na ko bima lelo ya ona teke onde ana mtuke na ko bima lebo yuko chanje bongo na sepe la kite ale
mbala moko batiki na bonga mtu ana sekite ana akei nde ba iko ipisanga ke po na ndenge na lobaki likamba kisi wana ya antibiotiki ya ngona ba mona ki ke tam susu na ke na sa infection salingai après sikoyo na koluka na funda banke ba pesa antibiotiki te bani yomba nge ba observer na pota na nge pi ba ko tala na dossier wana tonga moko ba tuba ba na libumu boye so muta sala operation ba basa ba ngo perso boyebi ato muntu ka za na hopital mo ba tala muntu tonga na hopital na libumu po ko na circulation ya makila ndenge ozola la po makila etambula bien. Donc il baiko mona ke tonga on batanga ka mbala moko faina zo kango chaque jour mais batanga ka jour ni mbala moko kaka do ba jour wana musu batiaki ngate ya mona funa tikala wana donc il baiko expliquer nga bonga bia bon OK c'est bon na tika kana nga bi ah seigneur nga na tika li vraiment ici ko nozo mona kaka ba vampire seigneur mba moko bande ko nga na saka na passe jour ango jour wana le na tika li wana nde na ko comprendre ango. Si lelo na lobaka eza butu ya esengo ya vinanga eza moko ya babutu oyo na mona esengo doki moko ya babutu wana eza ki butu wana bandeko nanga nde na tikali wana sikoyo lokola pe nazo mona ba vampire funa za la makasi na prière po ba vampire oyo nde nazo telemela ka bango balonganga te butu o susu na za awa doki prière nazo tanga bibe babsom nazo tanga babsom nazo tanga babsom après bouton wana papa didia yaki na 20 akei le 20 papa didia kei na tikani wana na lala pongi yaki toko do banda basala ngo perso mbala liboso na lala pongi kitoko na lali pongi kitoko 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 banda 20 mamuna munaka pou na lamuki na 3h du matin. Bande konanga soki olali pongi mbala moko omoni olamuki pongi kata nyo mbala moko seke olamuki pona quelque chose nzambe mutalamso saint esprit mutalamso po na mutu soko ngo lamuka pongi esila ka mutu malembe malembe nasi boza d'accord nanga ozomona pongi esila ka malembe malembe donc yo le ngo lamuka o senti pongi no yiko mosi la male malembe ndo komi omona moko baluka o komi omona ke pongi zo si la nde olamuki mais oyo ka ko lala ki mbamuko pou olamuki ofongoli pe misu ezala ka makambu moko boye ndo so omoni bongo bonde la kasi ko le na lamuki bongo pou na lamuki ka mbala moko kasi ko na kamunga bi na tali mbala moko air na moni to komi 3h di matin kabi nzambe na nga merci lilo bena lali kitoko banda 20 et 3h na yuki douleur ti oh seigneur oh lilo na lali bien ah na lali penza na moni pe ni van ni vampire moko ni na lali pe apongi kitoko nde bande konanga na mona kaka nde na lobi bongo mbala moko na kamwiso nga ipongi katenga kambala moko nyo pe kitoko katenga kambala moko. Le wana na yeba kina nuteke ba 3h wana eza ba air moko ya ye, ba air buso to ebi ka 3h wana. Na yeba kina nangote. Ke, pongiso e kata nou na 3h seke kelke chose ezo se pase. Mbala mona mona, oh, na mouni mbala moko, na libumu na ngonde ebi loko nyo sa libumu e banjo matanga. Nde te banjo matanga mbala moko, mbala moko, na zaki na po wana oza na hôpital wana bataki bata wana po na ne ko bwa ke la basoi na ziongu kamba bo na bandi ko sanda bandi ko raisonner oza na opération ba tu ko sala so di 3 jours passé so 4 jours o bandi ko ko sanda makasi mba moko mwana mwasi oyo azaki na mbeto ba rido na biso ba kanga kanga boye moi mo sam tu siko ayo kingamba mo zo bananga na presse button presse button do fina button siko ninyo wana ba fina kana po ebenga ba fimie ba ya ezaki pe musika na ifika I can't I'm good not bad malili mona banjo linga na banjo kanga mama lili
mwana mwasu wana kwa za ki mbetu ne karama inangande ye mtafina ki butona na mwoni ben fime mi bale ba ye pane ya lobi nga ite eza lady oya za na shambu wana msusu yende mtu azo sanza kuna ben fime ba ye na ni ngana bino zubda I'm good. Dono kama lili, nozo kama lili, malili, malili. Mbamu, unazo sanza, wana msusa simbi nga msusu wana, mbamu kakimba mbamu kuzwa, azui tonga mbamu, msusu wana azui nga mbamu kali, nasisi, na sanjo na dongo nini wana pangusi nga mbamu kuzwa, msusu yona, abimisi kuvetir. Abimisi kuveti moko izakia na ba finiki nga mba moko kuveti wana ale mususu wana mba moko ya dongoli kuveti ya na chubinga tonga chupu achubinga tonga au mbamu le achubinga tonga mbala moko le achubinga tonga do sena unenge lekela ngana kanisa kizaki ndoto ngana kanisa kizaki ndoto na tongo le bandiko ipisa nga nga bi o izaki realite sigo esali nde nini leka do rapide le ba yona ba tuninga nini ba kutinga na zo sanda ba simbinga na zo bisa bonda zo kama lili na uko apiko do batina malili na zo linga gigi am code malili na uko malili na zo linga ba moko azimba moko afongoli lo moko ezakena abimisi kuvetira yee na ngumba moko afinikinga kuvetira yesu na kuvetira mtu ya kilo afinikinga mususu mbamo ake azui serenga ati tonga na kata serenga ati mbamo tonga na kata serenga zo ya na ngoka kaboi mbangu na zo mwone ikuna ndao ya pole ba ye ba fongoli mbamo rido na ngaboi ba rido nyosu ya chambre nyosu za kukangama kaya nga ba fongoli epi ba pelisi mwinda o eza kaka na chambre na nga o etabo ye ba pelisi mbamo mwinda na papo ba mwona nga po ba edenga mbamo wana msusu azwinga finiki nga kuveti msusu wana ye mbamo kona na serengi na ye atongoli kuveti wana bafinika kinga achubinga mbamo ko chu tonga chu achubinga mbamo lia achubinga pu bakei ba umi bali mbamo wana tingelika na kumutebo nga nabi o nzambe nanga ba ye bachubinga tonga lokula kaka buyi bachubinga tonga nina nga iko tianga buyi malili ya nina ngu buyi sana kinga malili nina ngu buyi mbamu na muni ba mba zali susu te. Oh. Na komponde te na zo tiaka bwe mba muko. Na kangama. Bandeko na nga. Do na kangama ka nge. Puka bo mu na nga na ndambu bwe mwena la kisande na kangama ki ate. Do na kangama ka boko moko bwe lo boko moko ande na zo tia plasi o ba tubi nga tonga. Mbala moko na pika krizi bongo misu na nga ya kufungama nazo mona makamunyo so bien nzoto na ngezo sala teme sevo na nga ezo kosala sevo na ngezo kosala nzoto na ngezo sala te na pika ka krizi model wana kandi na taki bongo mbala moko na bandi kurubi nzambi na nga benfime oyo ba mba chubi nga tonga, ba finiki nga ba kuveti, ba ibika na bongi, ba mwona nga ba mba mwona na fandi kimia, na mwona mwosi oya mbetu, oya kwa iba na ete ndio nga na pike krizi. Nga na pike krizi na zo nyinga na susu te loko te nzo to nange zo nyinga na te. Me misu nange zo mwona makambu nyoso, msevo nanga pezo sala, kaka nzo to nanga ndi mte kangamba mwona kasi, kangamba kasi na kanyima mwona minu. Minu e kangamima kasi. Nde mba moko na mona, mba moka na tigalika na position na mba mona mona, ekomi lokola na komu mona atmosphère échangé na sali wana. Atmosphère échangé na zo comprendre te échangé, na yebite loko ni na zo mona me atmosphère échangé, wana nga na pike ka krize. Partout, ezaki éclairage ezaki te kaka place o nga na mbetu na nga. Mba moko, na moni mbala moko na komu na loko la vision seni wane zongi ba infimi wana ba izongi wana ba bandisko kotala ngai na komu siko komona loko la bongo na ndoto na nga nwasko na komu mona loko la ndoto ba infimi wana ba ye wana mba mo ba bandiko simba nga ya sava mba mo moko alobi na yeke toki ma po mutu moko akoti na pavion oyo aza faza laza fatom mtu wana fwe ya laza fatom foto bata matoko kutana mtu wana te
mbamu ya bi iya sula bitu batama to batama oleba batama na sambe tunanga ba fomuli rido ba ke batama na na sambe to mtu msusu ba tiki nganga moko na mwinda ya kopela ngana za kopike crise ba ke sikoyo kuna wona so ngana omona na za kopike crise ba musko ba yesko ko talanga leba iko talanga o apike crise apike crise mbamu ko wona yito batama to batama ba ke nde na tika libon ya kopike crise na tire sur la position il y a compliqué crise n'importe où pour comprendre des places donc il n'a mis pika qui déjà crise nanga nazaï déjà il y a compliqué crise na kangama qui allez na bandeau comme on a mamie c'est normal après n'a dit comme on a scène et zongi les sous na kangami allez bango bah il faut tala ngandenge na piqué crise allez bakimi le bakimi baki batama na tika il y a compliqué crise mamunga na bandi kuruba nzambe nanga fatoma koti awa ba basu ba bi fatom akoti awa de fatom wana ngelo ba ni nzambe nanga inuru ba seki muta ufa moko akoti awa nzambe nanga poko tikinga kaka muta wako ya awa fatom ango ba mba lobi ako ya awa le kaka ngana pike krizi senyea nzambe nanga poko tikinga naza ya upike krizi epi ba partu ba minde za kukufa kaka pana nga moko minde za kopela nzambe nanga pona nyo salinga iboy mwiku na tombo la talo bo na boma mwinda ezate suku fatoma onde nga koti awa ako ya ka place nga mwinde zo pelate batu mtu bagido na bawe ya kukangama mwipi na kima na blanda ba infime ona bata manaba mwe ezate boy na zolo baka bomba ndeko na nga na mwonya timosfe na sali wane change suku timosfe unazo mwona undi nazo mwona suki peba anje bele me nazo mwona ba onte undiri au monde a fait le mot pour une des choses au monde à boire et mon zoom donc on dirait n'a eu de n'a pas expliqué ce qu'on va vous en habiller une zambé dans gaillé ce qui fait ton maman côté à maman qu'on a bandit qu'on sentit on est fatom en haut on va béni fatom à zoïa bandé qu'on a non n'a mon abosco porti et chambre n'a pas rideau ba benda qui n'a bouboué babendi na mboye babendi pe boye siko soki ozomona mutazo ya kuna fa commandite na 3e liwana na 3e mbetu ndenga na komona siko mutango me ngasko na bandi ko senti presence deja ya mutu o ba mba benga ki fatom na bandi ko senti presence ne deja kazo ya deja kazo ya me nanu na moni ete azo akoti wana mba mosko ngamba muna kumu bange sika na zaki peka ya kopike krizi na kumu banzambi nanga sunganga nzambi nanga fatoma koti a fatoma zoya bandeko nanga lia siku akomindeti na 3 li avoko mapana nga 3e li avoko mapana nga doki mba muna yiko muna muto babenga ki fatom wana nani bandeko nanga wana deja sina mona na nga Yesu Masia, sina mona na nga Yesu Masia, na mona kae kaka na alata azaka na robe ya pembe ko banda na mtu tina se. Awa nilongi na ina mona ate ezaka na mona anange longi te. O mona ka fomi ya robe tina se ya pembe. Me elongi awa oko mona te. Donc il n'a pas d'accord au monde à bon monsieur n'a monde à bon et bique oh Yesu Masia oh n'a pas bête non comment n'a qui comprendre que oh Isaac Yesu Masia ou n'a bête en gros la vidéo sous les noms de l'alita moussous on a mona satan le diable et lucifer la mona yé bouina Yesu bouina la kati kati ou n'a bête non ma kamine le kaki poto se retrouver bongo Yesu a tellement mpanti nanga awa na gauche nanga satan a droite nanga ngana katikati na bango na obetela bino mukolonde na ko comprendre que mutu oyo alata pembe oyo ezande Yesu Masia wana siko sina mona abo do na mona kaye bongo me joana na mona ye alata ka robe na ka wana na mona anango banda na mtu ti na se siko tuto tu na ye bande ko na nga non tout autour na ye boye sina se boye ezopela ta. Sugo ezopela l'air nini bande konanga soki kaka de bien sugo na zo tala boye na mona sko na santa ki presence a moto ba mba bengi fatom
aller à comisco place on a abimisco devant liboso ya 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 rido na ce na comisco na na capacité ko mona e boye mba moko na mona ka dera soka tie lokolo boye mon ka tso atie boye ningani ba be kra tout autour na et tsa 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 soka tie boye tsa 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 tu elengi moko bande kuna ngaso babi vina omu bimbo fanda ka omu na ka ikaka nyinga na kabwe kake sana kabatiana oko sepela wana peana muna isu masia doki wana na muna ina gwa moko non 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 bekrana tuto tune ya zo pela izo tse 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 izo pela na isu nona ibi tende ni na kwesuike bino bande kuna nga kaka na hôpital kaka na mbetu o nga na moni ba vampire na zo mona na na chambre wana kaka na hôpital wana nde na zwa ki visitation ya Yesu Masia ayaki na bwana ye ayaki na bwana ye na ibisio doki somo bekla o ezaki ko ngala tout autour na ye bande konanga ezalaki somo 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 bongo ba ange, donki na yebi kutu te ndenge ni na koki ko explique ba ange oyo ba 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 zalaki na kata sali wana partout ozo yeba dona ebiso non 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 ale Yesu Masia ko abandis ko ko ya wana zo azo ya male male me soka tie lokolo na ye moko soka tie lokolo na ye moko boy a tie nike boy wana soko beklani landi ye ete tse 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 soka tie boy tse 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 donc tie azo ya male male me ingana bando gaga bio seigneur o nzambe na nga nzambo yiko vizite nga na bi nzambo yiko vizite nga yi pourquoi le nga kana pike krize bona ni lenga kana pike krize lengye bekra ozo ngala tout autour na yo na bandi ko babongo kati na nga moins ko na bimsa maloba ezate pona za ko pike krize bande ko na nga tamboli na zo ke lengi nga zo tambula zo tambula tia ye akoti siko na na chambre na nga wana do na ni rido na nga ai bongo l'air azo kati sa bande konanga na za na posa na mona lisusu likamba bona vinanga banda na mona onka na hôpital wana na mona musute na na mona su Yesu Masia ya bongo te so na monye na mona keka roba pembe ka pembe makasi a wozo mona vide na mona ke na na mona su na mekra wana to na mona ka na hôpital hein bande konanga akota na mbetu na nga akoti siko bongo lia razo kati sa kwa koti sa akota taka lia razo nyinga na bwebe kani zo lande zo sala tete zo landa ye bongo lia razo kati sa na yitu no esala su kindenge ni na hibi unenga o esplika onte lia rakoti akati si boye po akota na shambo ye po so akota li boso ambetu na nga su boye po aza li boso na nga boye akati si lisusu po lia rakomi su wana po baluka su boye akati si do bako kati sa ana open da doke bo maki nga mabe donki non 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 lia razo kati sa ana gana ugange enzambe na ge enzambe tala lia uzo kati sa bikrande izo sala etala ye enzambe na nga uzo ngala ebo na isi yo na isi vino bandeko lia rabalu ki li boso na nga boye atie siko boye ha noka kitoko moko yoka tsi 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 apela ye nyoso ko esale ki boy ko banda boy azo pela ti boy nyoso ti na se ne ti no non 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 me elongi na ikaka nde ka na mona kana omuna na nga ka forme ya mutu forme ka ya mutu me na zo mona te bande ko na nga aya liboso ya mbetu na nga atelema nga na lala kabu na bandi kolo balo bana kati na nge bele o seigneur o salinga boye pona nini falo ya ko visite nga le nga penda na za makasi na nge na kanga yo na nzoto na nge na kanga yo na nzoto na nge na tuna oba question pourquoi na za na hôpital pourquoi ba sa ningo perso pourquoi boye na nge nga na bina nge na tuna oba question pourquoi ba sa ningo perso pourquoi boye me yo ika ko visite nga le nga na pike crise
Lena piki kizmo ikuna kangwata na nzote izate tandengo zongala. Tuto tu no zongala. Nazo sepela. Oh Seigneur. Nalo baka bumba moko. Atele makati boso na nga olo belo kote. Nge sika na zaki wana. Nde siko na milobi kanga moko. Anafanda kimia na yoka. Ite mana zolo ba mingi na kati na nga. Na yoka ena nusoka koloba na nga nini. Leka na fandi kimia bwe bande kuna na muni mbetu na nga ngala mbetu na bandi komata. Ngala mbetu na ndo mata liboso na ina zo mata na zo mata na zo mata. Munde ti ya tele mi bwe. Mbetu siko ngala mbetu na zo mata na zo mata na zo mata. Le na zo mata ya zo koma mkuse. Le nga na zo mata ya zo koma mkuse ya zo, zo mata. Ti na mati nde ti bwe. Na mati ti likolo. Le na mati siko ti likolo nga pe na kompwete na mati ti likolo bwe. Le na mati wana mbetu etele mi na likolo. Ah, nga peka ya upike kizu wana. Apre siko na muna mbetu bandi ko kita. Le mbetu bandi ko kita kwa yake na omona ye, me mbetu ekite, kite, kite, ti na se, na moni pe, na moni ye lisusu te, aloba na nga eloko moko te, kaka na muna mbetu na nga imata na ebite soke zara kipo na nini, na ebisi bino bandeko na nga ya ona zo ebisa bino opital, eza plasi o yo ko uzwa pe visitasyon ya Yesu Masia. Opital eza plasi o yo, oko omona pe ba ange, na opital wana, bomon pe ba ange, po na protection na, po na ko bate la yo, don opital wana, don yifo ko kote opital ko bonde, eza plasi o yo ko oza la pe wana, moutou moko to mi bale, kaka yo lo ko oza ki na opital na tana, abika ki po yo kota ki opital, bo zano na sisi ko beta, di solo o te. Nde, apre siko yo, eko le kabumba moko pou, na eko susu mka. Le na susu mki, oh, kana minza mbe na, oh ndoto ni na loti. Oh, oh ndoto toni. Na muna boe, minza na nga peza akopela. Na bomi mwinda, oh, kana biyo ni na. Na muna bi, ah, mba muna ndo kanzaka na muni Yesu Masia, na ndo kanzaka ndenge izale la ki boe boe. Na ndo kanzaka, onti tongo etani. Le tongo etani nga na bi, ah, makambo nga na mune kese na pika ipe krizi to izaki ndoto to boe boe boe. Ale na eko muna ba eko esplike nga ke, na ozo bima na opital malgré na buto osaki krizi, meto muni ozano na fievre te loko monte, na buto osaki krizi makasi boe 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 boe, bataki onga, buteki nga tongo boe, bataki otonga boe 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 boe. Ah, na kamwe pina na kamwe, ke izala ki voma realite na pika ki kriz. Ya mwana bande konanga, e amon ba visitasyon msusu, to zwaka, soki, omoni, mutu, biso to zabat, omoni atan ngande na boy, to bogoza de person, ozo mwone lo komo spirituel, ozo mwone lo mutu msu, ozo mwona te, eza miso abomoto, te eza miso amolimo, miso amolimo do, ler ezo mwona, eza ozo mwona na miso amolimo. Siko ba makamige, sa melaka biso, omona, msutu oyo eza akaba visitasyon mo ya makasi ta msusu, ekuti yo boye, oza na pongite, o lamuki, esenga ka yo oza opike krizi. Opike krizi po, le, soko oza na kibu moto boye, oko otele mape okanga ye. Ozo mo oko otele ma osimba ye. Oko otele ma osimba ye, oko osale loko mo boye. Yango omona ke, nzoto na oya kibu moto eko kiko salate. Doki soke ezaka kotele mi osimbe, seke ezaka molimo na ope mtetele maki pona kosimba. Ndenge na esplike pona ba vampi wana unandeko mona, ezaki molimo na nga, mte bandeko mona pe bango, pi ya mote bandeko tele mape zo bengana bango. Ozo mona, siko uloko la nga na kompa na liye baka makambo, o izo sama na spiritualite, alele na kosusu mkabo, na lamu kipe na ngo. Ozo mwana la mkipe na mgu ite makam na mouni bwe na mouni bwe. Ozo mwande ile na mwona ki vizitasyona. Yangwa na yopo ko omona te. Oko oza an opital. Oko ta ki opital bwe bwe. Ozo sambe an otamso zwa ki pe vizitasyon ya Yesu Masia yonde mtu mwona kite. Ayaki ko vizito yonde mtu omona kite. Nga na mwona ki yon yangwa na zo konseye bino. Do opital eza plasa distrasyon te bande konanga. O mingi bakufa, nzamba lo ba anan an. Mingi bakufa ake n'opital kendene na maladi. Mtu maladi oye kendene ko bomaye azwile angonde n'opital. Maladi oye kendene ko bomaye azwile angonde n'opital. Yon biso ba nan zambe to zana distrasyon te le to okot opital. Do ozo okot opital ko zana distrasyon te. Lende ko na koto hospital, mwana koto hospital, mobile na mwa sinu koto hospital, yonde ko bonde la kapo na muninga. Po eza plasi oyo makambu spirituel eza laka.
le yo zo bonde la na yo, atanzan bako tali so makamde nga tali sekinga, me, bako kaki ko sa nge loko moka mabete, o kontre nga koutu nge moutu na, na begi seki misana ba on, doba yeba ki penake moutu mwana mwos moka zana na, na chambre oyo, en tout cas mikolo biso na chambre to oko ke loko te, bando ke sala makamde bona ba chambre msusu, me na chambre na bako kaki te bo yo kasiko. Les jours en wana nazaki ne sengo nazo kanisa kaka si lelo omoni makambo to mona na spiritualité eza bien e moko futika la na ona mtupo na nini po lelo o soki na bandi kwa adore nga deli so na bandi kwa adore nzambe na zonga na na jour hôpital wana so na bandi kwa adore nzambe na zonga na hôpital wana na zonga na ona nde nini makanisi nanga na bandi ko kanisa ndi na mune Yesu masia na gwa wana le rayaki bande ko nanga le na bima ko hôpital wana le soki na bandi ko adorer na matisa ki niveau nanga ya adoration po le na bandi ko adorer mbamo image wana zo zonganga na zo zongisa image wana na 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 misu nanga ndi na ndeko mona na zongisa image wana ndi na mune ki le na zo ko adorer penda ki nzambo za malamu na pambolio na kumiso na kanisu na obondela nga sikonde na kanisu na zo ko mitia penda na zo ko mizongisa jo wana na zo na ite so bo comprendre ngo so na komi na nyuwana na dora kanande nga mukete na dora kanande nga mukete po na mona na nga Yesu masia mbalebele ona ko kontere binote Antoine a compté les binotés combien de fois na mona Yesu masia na robe a pembe mais oyo mbala moko wana ona mona ende na gwa wana na lobaka nzambe azongisela ngo susu na bolingo na ye eza parmi ba vision o makasi na mona eza parmi ba vision o makasi na mona ka le na mona ka ye wana donc en tout cas na senga donc eza vraiment ya ona ino lobake ezala ka hôpital poni ni hôpital et sika mutazaka na ba question ebele na mutema na ye mutule razo be la fin hôpital pourquoi na zo be la pourquoi boye se maladie au problème ni est-ce que boy et le razo bonde la na ba question na razo bonde la okozwa visitation nzambe na biso okozwa visitation nzambe ozomona yangwana na lingaki na partage on a bino siko eloko nini eyaki koleka bande kolanga le même jour wana nazaki tellement nsengo et puis douleur onga na bandai ko yoka et silaki banda basango personne na lobaki na bino ki nazalaka na douleur mais jour wana et silaki bande konanga nazaki nsengo na komi ko yemba nazo ko adore nazo ko mwa na ba tu oto zaki na bango na chambo na banomu na nka na lo bakati na zakanda kana ata ba osoro nga na fanda na nka na bibe na mwe mukolango ba mona ki voma ba bi mona moso bo ndenge ni ba komika ko lo banango zane sengwa ozane sengwa you are so very happy today yes do ozo mona do kitoko donc ezaki vraiment journée na nga kitoko Alelo nini ya koleka, mba mo ba yeko, yipisa nga ba biyo, to mouni ke mwen to gardeo aweza na ngote, to nga oto tseki yo na libungwa, to zo pe sa okaka ya ba komprime, oke melananda, kupo na sikilasyon makila, e pi, ba antibiotiki, mwen to pe so antibiotiki, ya te po tanu eza tre bien, o sale infeksyon, mwen kote ni mwote, mwen to pe so antibiotiki, eza te men, nde yon zo ke bo yiso ko sale fievre, fo o mbenga limero o, so sale fievre, bengi limero o, kom sa to otinda ba mente, ba o ya kota la obo yiwe za ki do mwa bongo, apre na yiko bima, ne yiko komprende nga bi, Nzamba yebaki ke mwana o natalisi makambo ebele na hôpital. Natalisi ba vampire na hôpital. Natalisi vraiment o ya moni na hôpital. Donc nazaki mutu moko o un jour na bela na kotia loko na hôpital te do nazomuna do nazaki na image ya mabe a 100% ya hôpital ya ba vampire wana. Nzamba talaki abi mwana nga na otika eboete. Na kotika ibo ete foka ana vizite kaka na hôpital wana. Po akende na souvenir moko ya bien oleke akende kana makambo. Po talise nga mamba vampi wana a esplike ngayi. Ndenge nga ma antuko na eba kiteke
na yuka na Angleterre zaki iza mboka ba ya ba vampire me ya koyiba ki ba yaka na hôpital ko mina makila ba ko changer ba to ba maladie ko ba se ba to ba maladie ko bibi se bloko ba to ba zulia ko changer ba kisa ba to ba to ba zo mela doki na yeba kite na yeba kite ya ona de oza na hôpital ba ko telo kisa na mesa eloko ona ngena loba ba ko telo kisa na mesa ko humi sakangote ubiti monde spirituel et salaka mui zo sala. Hein, batelo ki sona mba moko zo ya ngomela. Bondela mela. Lo baso o humi se ona fo bondela. Hmm? Pona na muna ba vampire bazo changer ba ba kiss na éviter pourquoi ba ndo changer ba ba kiss wana, c'est que ba yeba ki be loko bazo sala. C'est que ba yeba ki e loko ni bazo sala wana, ozo mona, bande ko na ngai, le na eko bima hôpital le même jour en ba bibi ma na hôpital na eko comprendre ngabi, nzamba linga ki ngana mona. Nazwa visitation Yesu masia na hôpital na mone na gwa na epo na sepela yona ici bino ke hôpital eza place oyo mutu nyonso akoki koleka na hôpital wana eza place moko doki mutu tako ba ngai nganga hôpital tete mais leri tozo leka wana mutu tozo leka na foye bake awa na retraite ba metse ba osala ya bango mais Be espipe zali ape bango pe bazo koopere. Nga siko funa zana nzambe na bonde la kamakasi na zana bible na nga natanga wa bible na nga makasi po nzambe pe asala. Ozo mwona nzambe pe asala na koko zwa pe visitation moko ya makasi a nopitali a. Ozo mwona nga na mwona yango ya mwana na kiko ibisa bino nopitali wana ba makama be eleka kelekaka. Me visitation ya nzambe na biso pe. Kake sika maroma bezali yepe ayaka wana yangwana sikoyo na eko bimopitali meme jour ona benga papa Didier na yebse kanga na 3h wana le makambo wesili na benga na bi papa Didier 10,000 pona nga pona moni Yesu masia na gwana ye somo moyene explika ngo ezate na yebse ke bonde na tongo na ulu ya inde na bani ko explika inde ba yisinga pe na bimopitali. En tout cas, nazaki nesengo nyonso na ina ndaku nazaki vraiment nesengo nazo beta batu ba ya visiter nga na beta bonta na mona Yesu masia na hôpital talaboy na mona ki pe ba vampire mais li solo kutu ya ba vampire e kitaki mais ona mona ki Yesu masia na gwana ende nga zo ninga na boy ndenge le azo sala boy azo tambula azo sala boy ndenge zo sala tse Tse be kawa ni zo pe la kitoko e pi wo ma tse do e mama na ngaye no na ebine na ko esplike bino te après sikoyo nde e koleka nango quelques jours après le na bimo putain na zo ko sambela na zo ko adore nzambe so na bani ko adore nzambe na zo zongisa na kaka image wana na mona ki Yesu masi zo zongela nga na zo ko adore nzambe après sikoyo na e ko lala mko msusu kaka na 6h na bondela na zongi na pongi boye na zo mona na zongi na hôpital senyango e zongelinga ndenge na zaki na hôpital bande ko nanga nazo mona Yesu masia le abanda ki ko ya na hôpital wana mutu nyosa za ki na hôpital azo bika de le ya zo le kana wana po ya talaka ngas ko na za ki na mbeto asuka bande ko na ngai wow donc le visitation ya nzambe ya ki na hôpital wana wana ko sina bimena na hôpital omoni bando totolo taka elo msu na ina isike batu fubo ye baka. Le wazolo tandoto nzambe alobana biso makamsuso olo tasele kaki se salama ki sele kaki. Mamsuso olo teza prezant ozo salama na momana. Misuse ko salama nde nzamba tali siyo yango. Dole tolo tandoto na biso ezala kande ngwana. Eza ka misusu ozolo tangwe ko salama bongo. Misusu ne wazolo tangwe se salama ki deja. Se salama ki deja, mousou nde ozolo tango eko salama bongo. Ozo mona? Do oyo ngana manda eko mona vision na ngana, le na pika ki krizi ezaki ezo salama si plas. Me le na kenako apre kelke jou, nde sikoyo, le na badiko mona ngo ezaki makambo se ute eko salama. Do na olo tandoto, na zan hôpital deka na zan hôpital bongo, après Yesu masia lera iko visite nga na bandiko mona senya on siko banali ya yaki
L'air a yaki, nan denge, azo ya na couloir, nazo mona na ba ange, partout. De liboso non ba ange, on dit, oh non, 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 liboso non, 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 na couloir wana, hôpital. Parce que na na pongi na ngasko yo na zolo tat na na lali na metu na hôpital na chamba na ba ange beli na kulo nga pou ba ange o bondeni ba na ndio mona ba ba sana ba bi o mutu mo ka a koti a hôpital o azas fe fatom aza fatom o ok mba mo ka le na mona siko mbala mo ka le yesu masia ndenga kota kiwana ne ko bana ka ka le a koti le azo le kana nazo mona kalia azo le kana ibandosa ndeni wansko na ndoto na lotaki le yesu masia azo ya nazo mona ndeni muta azo ya plas azo ya esike za ki mulili ezo kom eklerage tout ndenga azo ya boye tout doa na ebo nyonso ezo kom a eklerage siko be eklerage yon alia ezo zwa kaka batu muta telemi abadi ko sepila na biki le rezo zwa ka mutu muta telemi bango wana nyonso ba telema kiti yesu ayeko kota pananga apre na ye na msenya na le resili na bandi ko mona siko ba bazo sepila babi na biki maladi o babaki na ko bika te na biki ba ba bikaki ndisko le na susu mkina na mkinza malobi na nga kokota na un hôpital ya kozwa ki visitation ya Yesu masio na hôpital batu nyonso mutu nyonso oya zalaki wana abimaki hôpital kaka na semaine wana babikaki ba monaki miracle na banzoto na bango ozomona donc ya wana biso bana nzambe o papa biso ale mu defe ale mu lota yemba alobi ke esika na te makolo parfum de bonne parfum de bonne odeur et mati likolo esika mwana nzambe ozo tia makolo bato baza tout autour no fuba bika na grâce oyoza na ngo bato baza tout autour no fuba bika ozo mona ndeti na milio hôpital wana bato ba isa wana baza na ba malade baza na ba souci baza nde mais le yo tia makolo wana bondela ozo bondela yo zo kanza ke yo moko ozo bondela pona yo monzoka okobiki sana bandeko wana nyonso kutiana mindele onga na kutaka na babikaki mindele wana mtu mwindo azakite babikaki na komona ngwa pre na komona ngwa pre ya wana na ngena partager mona bino elo msu na kobaksa lisusu wana na le na ye awa na France awa donc le yozo ke na urgence ozo ke na urgence fo ko bonde la bande ko nanga ngana mona makambu na urgence wana ele kana si ba 4 ans so 3 ans be 4 ans passé li bumu sa nga passe le wana nazana na nunde nazabu eteko atali bumu passe ango mai kara kan pan meli pa nzambe moko ebi donc bon entre parenthèses to lobela ba mamsu ya ba pratique msu to lobela ngo sima ka mikolo oyo sikoyo di bumu pasi butumba di bumu ko pasi mo bizarre na la mki na tongo di bumu pasi na ko akoko te matudo tenga bi nzambe na o ni ne bloke nga di bumu boy pasi na zoko kate na ko atenga bi e pardon le quoi lobi pe na ke msala donde na abu etoza misale bele mikolo o kuna na msala mwena zanga msale zate ya mwana na mikende la nanga kaka pa metin na ata la suki nini na kepa metin wawo ya mbate bwewe kompike nga habite na keka na urgence na keka na urgence tombo bakopi nga kisi mwobwe po libu mwezo bloke nga bande kuna nga na koma na urgence wana le na koma na urgence wana mwana pase sili na mwana pase mwana fwa na unjune mbati siko na pokwa oyo dini na oki pase sinon mtima mtu ke na zonga nanga na zonga nanga na fandika na wana pesi na pesi pe kombo abate pe wana ba imba ba bengi nga pe na okweme tu wana na esuke ke libumu esa la pasi libumba tu ngo yoka ndi na esuke ndi na oyoka ok ba fandi singa na zela bo ba benga nga kuna ok nga pasi na zoku muna kutu pasi ango pendako esili vwema kompletman na zanga suna pasi te kabusko non sa ndeni si na koti pe a ou pase mwen zela ki kaka na a bon esi la nzambe na nga na zoka ma pasi tenga bite na fanda kata mshwe ya kozonga na esi wike ka pase wana mona ki ba pesa nga ta kisi
na zonga bande konanga hu na evite na tension na ngena baluka kana baba una komi bien na kima supende ni na evite mais na muneka lokwa passe silinga sina koti deja awa na continue na nga après elo ni na kole kana ke na ona mukuse pona lobi deja mingi awa na koma boye ba yambinga no yo kaninga bili bum passe ndenge ni na expliquer ka me na zaina su na passe ke ba mo ba binanga ok ba pesinga chambre mona urgence wana wana awa na France a ba pesinga chambre moko na lala na mata na mbetu infirmier moye nanga mata awa docteur azo ya ko consulter o kalate mata na mbetu oyo oze la docteur ya ko consulter na koti wana pe na mati na mbetu wana bande konanga kaka ler na zo mata na mbetu na mati na mbetu ango izaika ba mbetu pita ndi za kaba telemisi omwa ndambu me na mwa posa o lala kabwe donc leka na zo mata na mbetu bona utia mako na zo tia kabwe na santa eloko ewuti na mbetu wane kotanga na kolon vertebrale eloko ewuta na mbetu ekotanga na katikata mkongo na ebite soki na kopesa exemple eloko ango ezaki nini me ozo santi penda ke eloko ewuti na mbetu ezo bima na mbeto ezo kota yo na mukongo alimba muna gangi iu nobi jizi le na gangi boye na kimi mbeto ango eloko ango siko ezo continue ko kota nga na kolon vertebrale na kumko nobi jizi ni mbala moko mukongo bandi nga pasi makasi na bandi ko yoka mukongo pasi na kumike nzambe na mukongo nobi jizi ni no nobi jizi docteur ya binanga lala nga bi mukongo me na so docteur obiti lala bande ko nga na lala docteur bi ba yisi nga zo tala dosi na ba yisi nga bumpasi nga na bi e auto nga bumpasi wala nga na saka mukongo na tutaka inzambi ma nzambi ngo no de jesus ni docteur tu nga nini atali nga na mukongo nga na biti na kinde na libumu mukongo ka ke zunga ka ale na lali ka na mbetu a nde na lali mbamu docteur bi sala calme na za apona yo na ko aider yo nga mo na bi no de jesus nga za kina kina pasa mukongo te nga bi na kina pasa mukongo te nga ezaki libumu me libumu ampe na komi oka nanga bien bo docteur biti na kotala na atenga bo atala mukongo nga ko na zaka na to bondo no de jesus pona monye loko ekotinga na yebite so na robelo ko ango ezaki nyama eto buli moko eloko kake kotinga na kolon vertebrale bande ko na banda ko yo ka mukongo pasi mbala moko ozo mona ke na komi grave na mukongo libumu ezalaki so pasi te après mbala moko docteur wana abandi ko calmer nga na mukongo nga bina zo kokate abi ise ke problème ni la série alo bina ko nga bite na problème série te nga problème série te surtout mukongo kutu soko lo bina kutu libumu nde ça va mais mukongo nga za problème na mukongo na ngate na za na problème na mukongo te bobo docteur na bisa la calme oza paniquer makase oza paniquer mba moko na mona kaka bi na zo salo ba examen général non ça l'oublie jamais général po na yebe lo ni ne salo mukongo pas bande kuna ngana bingana lingin makamba mukongo te libumu nde butala nga libumu mukongo te po na yeba ki nga ke mukongo eza iloko ekotinga eza spirituel na lingina nga makamba malade ya mukongo te na za a po na libumu na yeki nde libumu nte ndo sa nga pasi banda butu moyi mbima na oki libumu pasi eza nde libumu mais si vous t'as la capacité on peut te demander aussi babou les yaourts banal ils vont gagner bien mais dans ça caca boy donc hier à zo t'as la place oh on a dans zo le bel on a évité peut-être docteur moi tu vas être complice tu y es ta baby c'est qui me met ouana na hier bien angaté bah moko docteur ouana à zo ambala moko na mona caca oh bah zo perfusion on a dit ah on va pas perfuser nga pour la ni bah perfuser nga ou pour kana yo surtout mon congo na fuba perfuser nga na bi te o douleur ele ki o makasi nga na bi te douleur ezaki na libumu siko na moni sava na mukongo oyo na zaki na pasa mukongo te bandika kosala nga awa eretika na ngo ekotika na bana muna ko te ba perfusion anatanda ozela ba resultat ezo bima bazwanga ba makila bazwa ni
basan ba examen général pour na mpona bandaka ko bonde la place wana na bandaka ko bonde ba zumba ba ndo perfiser nga na binzambi nda pe mna zaki na nga bien na iko sa nini awa ka pona libumu passe o denge na fanda na nga pe kaka entali tiki na moko to pe passe so na yaki na nga te na komka ko lo balo ba bongo ozoma bandi ko perfiser nga na bandu tuna ma yango ya nini o pona douleur ozo kana mpongo bande ko bomo na makamnga na yo mona Opo na douleur ozo kana mkongo ngam to libumu nyo se tiki na nga passe do côté ale mkongo e bandu sa nga passe na bandu ko bonde na bandu ko bonde na bonde na pona mai wana na zo bonde na bonde ba perfiser nga ba perfiser nga ba perfiser nga ba perfiser nga ale na ndenge le pe perfiser ne sili ba ba tuni ndenge si ko douleur ngam mkongo na bisiko sa va na mon pe douleur ngo etiki pe na mkongo douleur ngo etiki alimba mo ba résultat pe ba ilingo ba résultat nyo se bimi nango bien ba mon nango ba mo problème te ba monye lo côté ba ndeko nanga nde na yisa no bandage wana ko ti lelo na tia sou ko na hôpital te na tia sou te na hôpital sami ah sambi nanga o makam ni yango na mona beteli bino yango po boye ba ke ata urgence ozo ke na mwana ozo ke ne po na yo moko bonde la Ezaka ate ke foko ta l'hôpital po omona ba vampire ba kende ko détruit. Ata na urgence ka l'air ozo koma. Ata na urgence ka ba ko tchao maladi oyo zaki na mote. Raisonne si ko soki ngana zaki mouto na santa ka makambo ezo sa na mana spirituel tete. Nengana santi te loko eko ta ngana mbetu wana. Nengana santi te. Nengana mouna kamba moko doule na mkongo. Ah, pasi yon mkongo bui binde ni. Ubandika dote na uyu kapi mkongo pasi eh. Mkongo pe pasi dote tala nono isa ni na uboi. Ah, chansi kutu pasi yon uye ko bande langa awa. Tobe nga ango chansi. Chansi kutu pasi yon mkongo bande nga abon so ki nanda. Nzo kande ezalaki e ozyu ango nde wana bande kona nga bo fungwa ma. Bo funga ma bozo ma yele, bo ben a gloka, bon te o chansi koutou na miye la ki hôpital, eh, chansi koutou na miye la ki hôpital, pou soye na zaki ka na ndakou, eh, na ngay na pike pe da krize, nzo kande, e ya ki o gravile ro koma ki hôpital. E ya ki o gravile ro koma ki hôpital? Do ya mwana fo ko zara vwema, ko bonde la makasi le wongo tsa di kon hôpital, le nan nou ka ko lingo kende na ndakou nzambe, nga na zo kende hôpital. Hôpital yo nga na okende na oyo ka mtu pasi. Nde na zo kende ka apuna mtu pasi. Po bata langayi. So ki ba moni. Ba pesa nga kisi na bika. Epi ndenge na zo kende na sante malamu. Na kozonga na sante malamu. Po na keka apuna mtu pasi. Kaka bata langa mtu na ngayi. Ba trete ngayi. Na pesi nyo suna maboko na yo. Maboko na bango. O ike simba nga peto la mana makila na yo. Bambetu na kolala. Ozo mwen foko tika ba mbetu wana na maboko anzambi. Talangaye. Lena kekabwe mbetu angoyo lala. Ay ya sebe. Ngana na matina mbetu na lali na zaki na ankutu bien. Na kukapi kwa yisa ba onka ke. Na mwen banda na komi ya libu mwango tiki na mwango. Na komi penda bien. Enge sange lo otena zongi na nga. Mengana kenda wana na matana mbetu wana mkongo. Ba persi zanga po na mkongo pasi. Na bengu papa di zenga na ya ki apenda, na zayina di bumpasi bumwe tiki na ona zana nga bien ba zo perfi zenga mai a. Hein? Ba perfi zenga mai wana so ki panda, ma yon wese ki nasi inedita, hein? Nga be sa o inedita. Anatanda pe ba rezite zo bima. Men na bonde la ipe yon ba rezite bima ki bien ba dekoranga. Bo siko, nzambe pe a antura ebisa nga pete loko nine kota anga na mkongo a ebisa nga pete. Ozo mona, siko yebisa nga, siko soki na yeba kiteke loke koti nga, nengana fanda nanka, ina mouni mkongo pe bandi pasi dotere, mkongo pe sou pasi, nou ka pe mkongo pasi, chansi koutu mkongo ango yiko bandi langa, awa tobe nga ango chansi te. Maladi mwe ke bando no hôpital, teleme lango, ata wotu soko zaki nango nango banda kare bimi wana yo kondi maonka ate, teleme lango nanu, teleme lango, ba perfizi nga pona mkongo pasi ana zo bonde la pona perfizi wana. Ay ba ke sa ba examen. Na ndenge na ba onta msou dile ba nga ba tala mkongo. Wana o zana problem soki ni na ona mkongo. O ni ni boye boye kolon vete ba noto moni. E sali boye zon si boye. Non. Ozo mwona lokola na yebi. Na zaki na revelasyon ke mkongo na nge zana ngo bie. E loko nde uti na mbetu na bino oyo e koti nga. Loko e zama mbu spirituel mwoye lo banabango e zate. Mwoye lo banabango e zate me yo mwoko yebi ke na omiti kate.
na ndenge bazolo bananga ke ezali ninyo ezali batala nga soki maladi nini ezanga mukolo mo ba docteur comme ko bondela nga ndo bondi luza la calme na za pona ona ko aide pona mukongo oyo na osalo ba examen général e ko la ki sa so za problème ni na mukongo na ndo na problème te na mukongo na bela jamais mukongo ndeni nga na ke iko yo kambo e loko nde mutu esali nga partir hôpital a ya mwa bande ko nga photo za la kamayele tous à la camaille les au côté hôpital nous t'as un hôpital faut qu'on bonde la capote dans mon tour à un hôpital nako c'est un amour de sol à naïe car à micro ou tous les caïbes sa kanga a essayé de maman de na bella qui m'a cassé les yeux béli na décembre wana n'a peine à zaki hôpital ma maladie n'a piqué crise pas si ma casse ma dote na zaki koye belo kote. Mais quand on est dans nos ébélotés, on a mon déhanche. Babi, il y a un hôpital qui a traité. On a mon déhanche. On a quatre hôpitaux qui ont traité. On a un déhanche qui a traité. Après, on a doté, on a résisté, on a résisté, changé, ça allait bien. Donc, en tout cas, nous sommes bien à ça. Nous sommes vraiment malades. Nous n'avons pas besoin de nous faire pour nous décoiffer. Donc, il y a un hôpital pour qu'on ait une visitation. Il y a un ange. Nous avons visité un hôpital. De mais il y a des fois qu'on bonde la can hôpital et là qu'on a cette vidéo au po bat botika système on a un hôpital les gens sur un téléphone les gens sur aux autres oui au sol là mais au sol au sol au sol et puis que si qu'on a air au fond à bonde là tant na omingi na bible tant na omingi na prière au fond dans nos couteaux yo couteau bien en béton aux anneaux na besoin de quoi fou kama na béton car ici vous allez les gens sur au bonde là nao au fond de nos bibles au bonde là ya mwana nde eko epanyo na mabanka mabe oyo esala makono hôpital o tokota hôpital lo tobimo lo ba mama de na lo ba ngana kota na hôpital na bonde la te na bima problème te o ebite nzamba batela ki o pourquoi batela ki o to leka na ba makambo ebele bele nzamba batela na ebiso abatela ka mais le til ke so yo ki siko boye koza kana distraction te na hôpital po yo bima ko hôpital mais zana ba tu nsusu ba bima ka te ba kufa ka pona nini ba bonde la kate bazaka na distraction ba kutani na makama be ba vampire kuna na kati ba meli ba mu makila pe ba e kokufa ba changer ba mu malade malade e changer ti muto a e kokufa do ya on ngena lo bakana ba tu video ona salon kuna bongo bo partager bo partager bo partager bo ye ba ke bo hôpital makambu ile kaka kuna ile kana bo hôpital faut ko bonde la makasi ya on le to koma ki na confinement o ya liboso wana le nzambe le nzambe aki bo wana kutu na muna kutu mwati le ki nino doki na ngaki baki nasi basa mo perso ya linu baki longo langa linu me nzambe alinga kite me apre aki ko lo bango ke alinga te periode wana se itouve na kati pe hôpital wana donande to ako yo kape batu baki ko lo baki na nini na confinement wana ba demo baza ebele na hôpital ba demo baza ebele na hôpital bazo ko boma batu ba demo bazo boma batu na hôpital ya ba demo bazo lo la ta ba médecin pou ba boma ka batu ba médecin ba boma batu ba demo ba boma batu ya moni ngape na confinement na bande esko ko partager ba message bande ko hôpital te to ke de hôpital te pou hôpital bazo boma batu bazo sala bazo msa boye donc na période ya confinement wa liboso wana. Donc po na se refera ki pe na makambo na mona kon hôpital na ndo mona ba vampire wana ya wetinda ki ngai na loba na sala pe ba video on ndo sala ana ko expliquer ba to ki boku hôpital te ba demo ba za hôpital bo mo bongo do ya wana to ki mo hôpital te so ki probleme ya li to ki na biso hôpital mais video on a pe ki si ba to te bo ki hôpital te na lobby ke il faut qu'on bonde la cave que l'hôpital a ta urgence à pamba na bete dino makam na mona kana urgence awa 4 ans 3 ans passé awa na France na mona bongo ozomo na mona bongo Angleterre zamboka ba vampire mais to boite ape na France ba kozanga pete ba kozanga te ba demo baza partout ozomo na de tous aller kenge nzambe abate la biso vraiment. En tout cas, nzamba za na moko. Mko na sala ki video ona ba mamba vokande ko moko, ase commentaire kuna mama Deline te abiso ko ya Yesu Masia na repentance. Alobi mama Deline, merci pour na message onga na lobe ke nzamba bibo sambela pona bavoka.
bosambela pona bavoka donde kwana chaki commentaire wana commentaire moko eza wana alobi ke mama Deline te ya biso repentance na koya ya Yesu Masia donc indirectement ke mama Deline ko mama bavoka o eza na tina te ko avoka ba baby si e na tina te biso koya ya Yesu Masia na repentance bande kuna mato fongo la mayele toko mama bato mayele toko mama yele si vous ba message a bongo ba message msusu na tika nanga na mimize na ngango po na moni bat ba emangote ozomone yomba message eza nécessaire e mo peso moni message e ke e pambolio pardon commentaire commentaire e pambolio eme yango eme commentaire wana pongale na zotala po commentaire wana bato ebele ba emaki yango 6 personnes le na tala kion 6 personnes ba emaki yango donc ezebele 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 6 personnes ba emaki wana lende kwana komi ke mama Deline nzam merci pour na message au mais abi mais te abiso o yaya Yesu Masia na repentance ozomona le na tala ki bongo na ite sou na reponde ki onde na ben on reponde si mame tam soupe na reponde ki te boko ore make ke na reponda reponda sou mingi penda te na na ba na ba ni na reponda reponda sou mingi penda te lo ba tam sou na ba o ba senga l'mora telefon de boye pourquoi na osa la bongo po ceux qui ont répondu 3 personnes 4 il faut répondre ba tout nyonso ozuma siko tala na vidéo moko tam sou 200 commentaires tam sou sou nini tam sou 150 commentaires 100 commentaires ozana tani nta ko ko mako répondre ka ya moni na répondre ka ba tout nyonso tout té mais na répondre ka o ye single ka ko répondre nde na ko ko répondre wana na roba ki na répondre ngo si tout ndenge ba te bele ba ema ki ango ba te bele ba ema ki ando ke ngelo ba ke ba o si personne ba aimer et lo ko mutu moko alobi ke donc il message wana ke bavoke baby donc il fallait pas na pesa ngo yona ngena lobake nzambe na biso azobate la banzoto na biso ayebi pourquoi azobate banzoto na biso ayebi pourquoi pona kote a royaume de cieux te biso repentance na royaume de cieux abay bongo te biso repentance na royaume de cieux problème ya te de repentance na royaume de cieux mais toti cannabis ou batbali ya bavoka bakufa toti cannabis don nzambe atika donc omuniso omuni biloko bomoko tuna na nzambe ba nzambe do ezamba la moko o condamné nzambe pourquoi pesi message oyo ozomona foto za mayele na ba commentaire msu to tchaka pona landela ki mutacha ki commentaire wana na landeli na iko mona ke atake on intention mabete atake on intention mabete mais a monike bonso bavoka ba baby c'est ça bisoni mais nzambe moko a raisonner que bana na nga ba éviter que ba baby si bavoka bazolia bavoka sikana lo bana bango ba bonde la pona bavoke za ko beba you can see nzamba za zoba nzamba za zoba nzamba za zoba pa lo bana biso bongo nzamba za zoba te ayebi ayebi ke nazo bate la pe banzoto na bango ayebi ke bavoka o eko detui bango de soki ndeti bateli mutu poison nzamba revele ke biloko wana eza na poison ko liate do muta ko lo bango te eza mate ya te te biso repentance oui toza na posa mate ya repentance na koya ya Yesu Masia tout te ya mango toza na ngo besoin tozo te ya tozo lo ba tozo yo ka pe bat bazo te ya yo biso yoka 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 batu pe si ba yoka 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 si ba yoka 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 tozo te yango tozo te yango tozo te yango nzamba zoloba zoloba tozo te yango tozo lobelango mais ko le nzamba lobi ke yebisa batu bakeba na bavoka ngana loba te ngana loba ngo te ndeti bo ende na mona ke ba hôpital ezaka bo ezaka bo na yebisa batu te ke bobondelaka na bobondelaka so kokoti hôpital na loba yango te ko lokola koya na Yesu eza wana te lokola koya na Yesu eza na te do to loba te bandeko na nga to sosola to zala bato mayele to zala bato mayele yango avant ta commentaire le ngo ta commentaire na video o tali tala nanu yumuko o lobi kom o raisonner commentaire ngo ta pesa pena o réponse yomoko nzambe mutu a lobi ke toke bana avoka siko yo lobi ke mais te abiso repentance do olingi wana te
olingi wana te don yole ki nzambe na mayele. Nzambe pourquoi ozope sa biso nini ya repa ya ya avocat ezamabe message ki avocat ezamabe et peut-être biso tozaka na besoin ya mate ande ya repentance tozana besoin eloko msute. Ezama wa mingi ya nzamba zolinga biso tozala bana mayele. Nzamba zolinga biso tozala bana mayele. Ya onkana ngena loba en tout cas nzamba mona bino nzamba mona bino nga mama Deline na koloba o nyonso nzamba loba na ngana loba na koloba o pe nyonso nzamba o tsakati na nga na loba na koloba na nga tala ndeti nzambe 3 semaines passé awa semaine mbimba nzamba lexanga signe moko même signe aka lexanga on a 3 formes abina nga soke lambeza na signe oko la tete non c'est long vidéo. Non, c'est long vidéo. Si eloko wana na monyomba mona bilamba presque belé. Presque belé na monyomba mona bilamba. Non, c'est long vidéo. Na monyomba bilamba belé. Si ko, okoloba ke, mama de limpo, eloko wana ko, eko ezate ke ozo ezang sa mtubo konza likolo. Ezang sa mtubo konza likolo te. Mais, ezana be konvena na mouli a yo ozo la ke lamba, ezana desen wana na signe wana. Na ite sou nan on sinye to ni motif yowana. Don na ite sou nan on ni. Na ko sa bino. En tout cas, nzamba zana moko na moko na tiki bino na tiki bino. Vido ye le tan, ine, suki ven konbe miniti. Nzamba la bo la na video o na bokebi na bokebi. To koutani na video o ezo ya. Nzamba mo na moko na moko. Kimia na kombo na yesu masia. Izana bino. Amen.